Congo Kinshasa ezanga ndeko na bino Celestino Mbula Ngwamboyo na epote tous le makambo ya mboka Congo Kinshasa. Merci na ndeko frère Chibangu Simini. Merci na bande onanga nyonso bakola na ngai sika na mboka Congo Kinshasa partout au monde. Na peso merci mingi pote bofanda na bandako na bino pote boyoka cours ya professeur Celestino Mbula Ngwamboyo mwana ya Kabongo. Merci. Nakoloba boye lelo Vital Kamerhe ayebaka teke IDPS asalelaka na formule ya université na ye. Ayebaka te formule ya université ya IDPS pote osala alliance pour travailler na IDPS. Il faut y banano formule na bango eza nini kuyaka kamala moko travailler na IDPS au reverser pour na IDPS ki moyibe pekisami na maître na biso papa Etienne Tshisekedi état de droit. Ce que Vital Kamerhe nde loko wana ayebaka formule ya université ya IDPS te. Ceux qui ont eu formule ya université IDPS au travail malamu. Sali na fumu sabata na lingaka mingi pote na IDPS alobaka propre alobaka kitoko. Merci fumu sabata. Na bandi émission na kombo na Yesu. Na kozonga mukele lopona pesa no cours ya deuxième république ya Mobutu na quatrième république ya ba occupant oyo ya ba 18 ans ya ba Rwandais. Deuxième république ayaka na corruption. Ezaka ka famille telle, il faut yebana famille telle, c'est-à-dire que même aux sala mbeba bakokanga yo te pote oyebani na mwana tel oyebani na mwana général oza intouchable. Deuxième république eyaki na corruption. Bango babandeko buma justice ezalaki na maboko na bango. Corruption ekoti na mboka. Sina deuxième république bango bayaki ko buma justice na mboka. Batie corruption partout. C'est-à-dire que mbongo ya l'État eko fanda na maboko ya bato. Po aza mwana tel, aza général tel, aza famille tel, yangwana deuxième république ayaki nango valeur à justice ezalaki te, bazalaki kaka ba échantillon ba magistrat. Ezan de corruption na corruption, mais to komi lisusu na 4 république. Na 4 république bango bayaka na formule te. 4 république ezande batu moko bo babimaka na kati ya zamba bakoyeba politique te bayibika minduki. Bango bakomi na Congo bazo sala sans formule. So bakei kozwa système ya deuxième république ndenge ebandaki kosala pona korenye na pouvoir. Omonde mabe ya 4 république nde basalaki balobi te Mobutu abando sala boye po arenye na pouvoir. Mobutu abando sala boye po aumela na pouvoir. Et comme sikoyo umukamate excuse me ce que lobi Swahili okomi na pouvoir. Bango kaka ne Mobutu bandolo balingala solo bilingala oza na pouvoir. Bango pe bayi na Swahili umukamate wende na ekule anasema nini. Bango pe okomi bango pe bazu système ya Mobutu kaka bako travailler na corruption bako buma état de droit. Justice na bango ezalaki te. Soki ba investir ba ye il fallait ba mona soki ya nya arisi. So amoni arisi akoloba la bango siko miye mitabe bangapi mule. Ezaka système ba kope de système kaka ya ndenge bando travailler na deuxième république arisi na ba investir ba ye alobi yangu mule lingapi
yarisi ya koiko tu ozomona bakop na bakop yarisi l'État azosala cop yarisi azosala cop yanga mpe eza boni kuna na kati omike kodétruire valeur ya mboka kodétruire économie ya mboka kodétruire valeur ya mbongo se ba deuxième quatrième république bayaki nde kodétruire na kodétruire yango wana université na biso ekoloba boye quatrième république soki bayaka na formule balingaki baréussir mais bayaka na formule te balingi bazwa système ya deuxième république mpona korenie na pouvoir yango wana soki arisi abengaka batu ya oyo ya deuxième république po te batravaille na ye bango mpe baza na formule te bapesaka système po te oumela na pouvoir il fallait osala boye sala lokola Mobutu bumakaka bato po te babanga yo ke yo oza arisi umela omoni babandi makambo ya jalelo wana kobinela ye po te ezaka bato moko oyo basalaka na deuxième république bazalaka na formule te baye mpe kotravaille na ye sans formule ezaka benda bika bakokende kaka na pouvoir ndenge wana sikoyo yango wana bango bakomaka na échec peuple alingaka bango te même ata baza nsima ya Félix kala mingi te bokomona bango bakokende na justice oyo nyonso université na biso epesaka cours ekosalema namoni na bandeko na biso na kati ya Facebook balobi professeur Celestino Mbula na oyo lobaka ekokisami université na biso ezotravaille ezosala na mutu tokomona mosika toza na formule na koma livre politique eza appel chaîne na ngai komba chaîne na ngai eza politico eza appel soki oza na appel te na politique osala politique te okoreverse nayebisaka bino bapapa Etienne Tshisekedi bapapa Lumumba bazali na appel politique sali na manager na ngai Jean-Paul Lito na omne na lobaka sikoyo tozonga nsima 4 république basali 18 ans sans formule eza makambo we beba kule makuta weke huku we beba makuta weke huku bango bakomai kaka makuta yango nomona pouvoir na bango ekendaki mabe suka na yango peuple ya tumba bango me bare mesana no président Félix po aza mutu akimia alobi te état de droit nde kosala soki aza président mosusu mbele bakata na mbangu yango wana université na biso ekoloba boye peuple congolais pouvoir ya mikolo na monde eza makambo ya nga naza makasi nga na kobeta yo pouvoir pore orenye na pouvoir na yo ekosenga bongo po biso bakongole tokinda na bauniversité mpo na koyokola koloba français mais tokendaka université mpo tokolisa bongo na biso mpo tobanda kocreye bamakambo mpo tobanda komona mosika ezalaka te il fallait mutu aya na français ebele mpo aloba yango wana université na biso ekoloba boye yaka na bongo toki tomona kapasité na yo ya mutu eza université yango wana bokomona université ya IDPS soki oza na kapasité te okoreverse IDPS aluaka bato oyo baza na bongo po maître na bango azalaki docteur en droit azali mutu ya cerveau azalaki cerveau po osala na IDPS bakotala mutu na yo ekomi sikoyo na 5e république oyo ya président Félix 5e oyebi misapi ezalaka 5
1, 2, 3, 4, 5. Misa pezala 5. So akokisi nyonso. Nde oyo peuple congolais abandaki koluka 5e président aza mwana elaka oyo akoya kokokisa oyo nyonso baprofete balobaka. Sikoyo formule ya IDPS ezalaka boye. Formule ya IDPS omoni nalobaka boye bamindele bayaka na Congo bakuti mabele bana bakusakana na badiama me bayebi valeur nango te. Bamindele bayaka na formule balobi oyo eza diamant. Formule epesaka eloko valeur. Baye na formule balobi oyo eza mabele akusakana nango te, oyo ezali diamant. IDPS na pouvoir na ye aye na formule. Et bon comprendre IDPS ezaka parti ya kobundisa yango te poza batu baza na formule. Bazo formule na université na bango, baza na université na bango, o maître na bango abandaki kotangisa bango politique. Ozomona eza différent na bino bosali parti politique pote okoma leader ozala pe na bato na parlement babengo prêtre. Eza différent na IDPS. Bino bozoya sans formule, boza na vision te, bozoya pote peuple mona bino, peuple banga bino, mais bango bakoya na formule. Il faut faire attention na bato bazoya na formule. Bauti na université na bango epesi bango formule. Abipoto resir na Congo formule na biso eza boy. So botika ete boyo ka formule ya IDPS. Formule ya IDPS eza état de droit. Première formule, état de droit. Ko établir état de droit na mboka, justice. Pays oyo ezalaka na justice te eza malhonnête. Eza na valeur te. Économie ekweyaka, mbongo ekweyaka. Mbongo eza na valeur te. Batu ya pays baza na valeur te. Babi ba Éthiopien, ba Éthiopie. Omonde babenga bango ba Éthiopie za misère. C'est ça mboka moko ezanga tina. Yangwana tangwana to établir état de droit, justice na mboka. Oyo aza likolo ya justice azate. Ezala président aza likolo ya justice azate. Mutu nyonso aza sima justice. Soki justice efandi boye, pays ezongisaka lokumu. Valeur ya pays ezongaka. Mbongo ya pays emataka. Économie ya pays efandaka. Yangwana première formule ya IDPS, état de droit. Congolais ayebi état de droit te. Congolais ayebi COP. Mbongo ya l'État olingio yibango ekota na poche na yo. Po nini justice ezate. Yangwana IDPS, yangwana omona président Félix a vision ezalaki état de droit. Azem sanano justice. Mutu nyonso azala na se ya justice. Abanga justice. Tango mutu amiko banga justice. Wana pays économie ekobanda kozonga ekozala makasi. Otomona na 2e république na 4e république eza ba COP ba investisseur baye balobi yangu mie ni ngapi mule te yoza président de la république mais ça ba investisseur abi yangu mie ni ngapi mule te ezaka bongo te. Ozomona so état de droit. Après état de droit, tozo établir progrès. Wana bokomona sikonde Congo banda komata. Biloko oyo bomona na 1990 papa Etienne Tshisekedi ako kitsa baloso. Bokomona ngo na progrès. Bokomona 3e ezali social. 4e ezali le peuple d'abord. Wana balabala na balabala. Wana bokozo ba bisa kitoko. Wana bokomona ba train ekozonga na normal ekende euta Lubumbashi Timbujimati Ilebo. Wana bokomona
batrezo uta ezota Lubumbashi ti Manyema wana bokomona ba bateau ya Onatra ezokita Ilebo Kinshasa Bandaka Manyema bokomona biloko le peuple d'abord bokomona ba magasin ekozonga ekofanda bokomona ba bank mutu nyonso mandozo mbongo na kati ya bank. Le peuple d'abord. Bazana formule, combien de formules? 4 formules. État de droit, progrès, social, le peuple d'abord. Bazana formule. Yamwana ngai toujours natikala IDPS. Bati babandolo balangai, oh Célestino Mbula, yo pourquoi kaka Félix, pourquoi kaka IDPS? Mais eza makila, oki changer makila te. Na kati ya bitumba, na kati ya pasi, ba frère Kalala, ba koma kuna na Kinshasa bako travailler. Tozai na bango na kati ya bitumba, tozo bunda. Mais tokimaka IDPS te. Tangwana papa Tshisekedi akotambola makase zate bato bakoloba na biso o Célestino Mbula papa na bino akoli politique na bino esili na bi IDPS eza machine akolamusa bato mosusu. IDPS ekoti kokufa te lokola palu, ekoti kokufa te lokola parti lumombiste, ekoti kokufa te lokola MPR. IDPS ekotikala IDPS. IDPS eza machine, IDPS eza état d'esprit. Yangwana il fallait boyeba po au travail na IDPS, il fallait au comprendre formule ya université na bango. So comprendre formule ya université na bango au travail na IDPS. Longola kimohibi na mutu po état de droit ekokanga yo. Très simple ko travail na IDPS eza simple. O tika corruption oya 2e république oya 4e république alobi azandeko ya Arisi azandeko ya Jeannette Raisi azandeko ya Joe soki Raisi biloko wana na état de droit ekokanga yo. Formule, il faut comprendre formule ya IDPS pour au travail na IDPS. Ce que comprendre formule ya IDPS wana o comprendre formule na bango ya université na bango oya maître na biso Mogonjoko B52 Etienne Tshisekedi wa Mulumba apesa bana même ata bana bakobota maka bakoyeba ka formule ya IDPS état de droit bino bomesana bakop mbongo ya bakitance au comme si yango vedette au pesa ba musicien baemba yo mbonga ba mama ya wenze bako futa ba makaza bako futa ba kitance pote obonsa bango balabala pote ba terrassier eko pesa solo na kati ba magazin na kati ba marché yo ya ko déboucher pote manye ka facile ville za la propre mais yo zoya baemba yo ba kumisa yo na kati ba musicien ba petelo maboko biloko wana état de droit ekokanga yango ta distraction na 5e république ezate koluka bato bakoya na bongo bakoya kosala bongo esala babongisa mboka bana biso ba vivre kitoko bana biso batambola kitoko bakena na école bazonga balia sesona manteka. État de droit azoluka via bana Congo ezala kitoko bino boye ko détruire bana Congo 4e république et détruire futur ya bana Congo et comme si bana comme ba pigeon voyageur bana mboka bako bimatongo pokwa mboka eza malamu te mboka eza kitoko te tokende ezalaki politique na bango pote bana babima na mboka bango bakonzaka ba piller Congo mais par la grâce de Dieu état de droit etalimsami na mboka Congo Kinshasa bino boye barate obi tangwana président Félix alamukaka na ndako na ye oki papa Etienne Tshisekedi abimilaka ye na miroir tala boye bate papa Etienne Tshisekedi abimilaka président